Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, produit et coordonné par les pasteurs Josaphat Missingu, les responsables des ministères de Jésus-Christ sur la terre, réalisé et supervisé par Lévis Les Lwemba. éclairs, les tonnerres, le clair matin ou les ombres du soir, de tout mon être, alors s'élève un chant. Merci très chers auditeurs et sengoza biso yako zalana bino susu na manaka na biso bo mesano tozalaka na bino na kati na émission na biso to bandaki na bino na ba leçon liboso to komi na leçon ya minei oyo tokolobela likambo etali l'engagement au combat spirituel. Pour nini ko s'engager na combat spirituel. Alors tozana pasteur Josaphat oyo azali ko sunga biso pendant 45 minutes ya émission na biso. Toza pe na ba numéro oyo ya biso tokopesa bino. Merci na ba oyo nyonso bazonda biso pe bazo koya na ba chaîne de prière na biso oyo tozali ko organiser et puis bazo ko benga biso pona kosomba ba syllabus pe ko kosomba soit audio. Alors tolobaki pe que soko lingo soutenir biso au sentir que mateya oyo ezali ko sungayo ko kanga motema tendeko tozana besoin ekende mosika même na kati na télévision bandeko basubalanda yango oko sunga biso po media za na makambo mbongo makasi toyebi ke nzaba ezali ko sala biso ngolu mais yo pe zo na biso ezali malamu mingi tango beti libaku na nzela na radio konda biso olingi ko participer na kati na œuvre oyo na kati na ministère oyo poto bima pe na kati na télévision basubanda biso mosolo yo ezali important Nzambe akoyeba kopambola yo. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Alors, on a quatrième leçon de l'engagement au combat spirituel. Na pasteur Josaphat oyo aza représentant légal otoba président ya ministère oyo nangolo na Nzambe elongola ndeko na bino Lévis Lwemba ozali kosunga bino na microphone. Sali pasteur. Sali papa Lévis. Ezali sengo mingi ya ko za suna na plateau tolobelaki ba leçon ebele poto koma na leçon minei oyo tokozonga msimate parce que radio ezali ngonga. Alors tolingi koyeba moke moi moke na leçon misato nini oyo oko ozongela moke pona ba oyo barataki leçon misato. Oui, na leçon misato wana totalisaki ezaki l'armée du diable. Donc l'armée du diable eza minduki ya satana. Totalisaki batu minduki ya satana eza nini et satana za na basoda nini et biso tozala na basoda nini. Totalisaki minduki ya satana eza lokuta, eza moyibi, eza ikobo, eza maktibation, eza matongi, totalisaki misala nyonso ya ténèbres. Et biso poto bunda na ye poli foto zala minduki ya o totalisaki minduki na deuxième leçon na biso o tozalaki l'armée de Dieu. Donc minduki ya Nzambe. Totalisaki ifu mwana Nzambe azala na solo. Totalisaki ifu mwana Nzambe atamu na droiti, mwana Nzambe azala na vie ya sanctification, mwana Nzambe azala na teni oyo ténèbres azala nango te.
Voilà, leçon nabiso, Oezaki, troisième leçon, l'armée du diable et le Baba Kibongo. Voilà. Si tu continues à quatrième leçon nabiso et engagement au combat spirituel, qu'est-ce que signifie l'engagement au combat spirituel? Izani fait. Oui, Papa Levis, Nzamba apambolayo, tangonyo sonalobaka, Nzamba abakisalayo ebele. Olobi l'engagement au combat spirituel est lingi kolobanini et l'axinini. Donc l'engagement au combat spirituel est à l'embarras du soi. C'est-à-dire, ilobana Nzambe eza kotalisa biso omoni tango batalisi biso minduki ya Satana. Batalisi biso ya Nzambe. Et comme moment moko sikoyo, comme déjà Nzambe a klexi biso, na kati ya armée na ye, atalisi biso pe ba armée ya ténèbres. Maintenant mutu ye moko il faut ça la choix. Kena kozala na kanini. Et ka oyo kozala nango ezana ba condition. O to kota kuna ezana ba condition wana ba talisa biso ka oyo ndimi. Musala oyo ndimi, compagnon oyo koti. Ezana ba règlement nango. Maintenant, soko tosi ba règlement au signé awa. Mukolo kwe na mbeba directement de fait na yo monisami olongwe na musala. Ou bien ozui échec. Ndenge petango mutu asalaka choix na makambo na Nzambe. Il faut te ba pe ezana ba règlement d'ordre na makambo na Nzambe. Ezana ba condition. Ezana ba principe. Pona longa na bitumba o na s'engager. Ou bien, minduki on a ça nango pona utiliser nango pena gagner. Na yeba ko resi minduki ya ténèbres, na yeba ko resi armée ya ténèbres, ou bien combat o ya ténèbres. Et bongi na sala boyi, na utiliser boyi o to komona na suka. Donc, l'engagement au combat spirituel, tant que mutu a s'engager na bitumba, il faut yeba comment a kozala na bitumba wana, comment a se comporter et comment a ko affronter quand oyo ya ko bunda nango. Parce que ça déjà armée mobimba au koti nango na kati ya combat. Et il faut yeba armée au koti nango bitumba oyo koti nango na armée na yo koti nango wana il faut yeba ndeni na ko utiliser pona yeba ko bunda na ka oyo ngai na s'engager pona récit po kananga ezwa de fetite kananga emonisa ba elonga. Donc il faut na yeba na kawana na zanango ya Nzambe ndeni na ko marcher nango pe ya koma nango pona yeba ko atteindre objectif nanga. Ya solo bandeko balandi tozoli ko rappeler bino ke numéro na biso contact déjà topesi na ba oyo ba ko linga ko benga biso 089 57 53 836 089 57 53 836 wana o ko benga biso déjà na numéro na pe okoyeba ko participer. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Merci pasteur Nakozong Saka na moto na biso. Deuxième moto na kotuna yo, besoin ou motivation de s'engager. Pourquoi s'engager na combat spirituel? Oui papa Levis, ndenge na uto talisa wana lambara di soi, ndenge na talisi batu ke tango tuzana kati ya engagement o nandimi ya mosala nandimi ezana ba condition. Et wana d'abord lambara di soi ezana kati ya Colossiens chapitre 1 verset 15 à 18. Et puis Galates chapitre 5 verset 22. Apocalypse 12. Apocalypse 12. Wana bakotanga nyoso bakoyeba otolobi lambara di soi. Et puis ezana kati ya Apocalypse 17 chapitre 17 verset 14. Wana siko na zongi directement na mutuna na yo. O uto tuna ngai deuxième mutuna na yo. Olobi besoin ou motivation pour s'engager. Pourquoi s'engager? Balobi réponse nango liloba na Nzambe lobi boy. Pour s'engager ou pour faire la demande d'emploi. Mutu a s'engajaka na musala. Mutu a s'engajaka que cette fois-ci soki na zimbongo, il faut un objectif. Parce que batebela marika s'engager na bitumba.
mais sans objectif okolonga te. Yango tango koti na komba il faut yeba objectif na yo ya bitumba na yo. Ke bitumba na nga na s'engager objectif na nga na zoluka eza boyi. Mais tango kokota na bitumba comme oza na objectif oyeba go réussir. Mais tango s'engager na bitumba oza na objectif te moyo longa eza te. Donc mutu s'engager na bitumba il faut aza na objectif. Ou bien mutu s'engager ke ngai nazo sala musala oyo musala nga suka nango il faut nazala boy. Voilà déjà ezola kiseka aza na objectif ata sali musala na lelo soke futelier comme aza objectif aoyeba ko sala oyo a pensaki nango. Ou bien o azaki nango na makanisi akotosa yango. Etango oza na objectif te moyo longa na bakomba na yo ezante. Yango na bandeko nyonso bazolanda biso papa Levis. Na koye biso tango koti na makambo na Nzambe. Tango ndimi nga na bondela. Tango ndimi nga na longwa na celibat. Tango ndimi nga na longwa na condamnation. Tango ndimi nga na longwa na sérénité oyo. Papa, il faut un objectif. Parce que sans objectif, malgré s'engager, comme aux objectif, au resike lobby aux échecs. Pona nini oyebi bit ya bitumba na yote. Oyebi source ya komba na yote. Oyebi pourquoi s'engager te. Même toi yebi ke na s'engager pona tel. Malgré ma circonstance, l'engagement on a suivi. Mais à Rosala toujours ferme. Parce que tant qu'on continue l'engagement, bitumbe gozala. Mon mécano gozala. Mais tant qu'on a un objectif, attends mon mécano yé. Attends au moniba, bagitation à ténèbres et télémi. Moyen, au quoi isama, exacte pas parce que na mutu na yo oza na objectif moko. Attends moniba tentation. Au moins, nous avons la moussala au papa Levis. Il faut y bien, tant que tu as un objectif, malgré le combat autocommune, malgré mon mécano autocommune, mais comme tu as un objectif, il y a un enseignement à biso. Attends la moni bitumba na nzela, na kote na bitumba na te, na komikota na distraction te, na komikota na bulembu te, parce que ni naza un objectif. Oyebi ke moyena mikota na distraction, ezate parce que nous avons un objectif na ngamoko. Et bon, on a comme on a suka pona yeba ko réussi na objectif na ngai. Mais tant que toza na objectif te na ma vie, ou bien na libala on a s'engager, ou bien na musala on a s'engager, ou bien na décision on a zui, kena bima na malédiction. Papa tant mo pepe goya okolenga okweisami pona ni azon objectif te. Mais muto azana objectif ata bitumbeye, ata mikakatano ye papa gotele mangui. Tokolo ba ke objectif na mokano muto azimbo kano. Mukano ya koloba ke non décision na ngai vouloir ou pas ngana kokoma na suka. Voilà, décision na ngai onga na zui yango ngana okena. Marqué ba tentation, marqué ba distraction, marqué mon mécano mbonge ya ténèbres e koya ngana kokoma tina suka. Yango mwana ki Pierre, tango bazana kati ya boatu. Bazana kati ya boya so ayebiso bango bakati nga mususu. Objectif na bango ezanga mususu. Bakati nga mususu bakesala musala Nzambe. Mais bakomi na nzela mbonge ye. Pona nini bakoma na objectif na bango te. Mbongo wana yega uniquement edindisa bango bakoma na suka te. Yango mwana ki Pierre na tembazaki nango alobi Yesu soke zayo loba nanga pena Yesu kauza. Yesu ayebise yaka. Mutu azana kondima. Azana objectif na kome pa Yesu sikaza. Mais tala mbonge ndenge ye. Ni mbonge nini ye liboso. Eza kobanga. Kobange koti. Tango bange koti. Kobanga wana eye po edinisa ye. Akoma bisika Yesu aza te. Voilà. Donc mutu na vi tango za na objectif. Ato moni mbonge. Moyo s'agite ezate. Wana batu bakotanga eza na ba verset biblique na zopesa. Eza na kati ya Jérémie 1:10. Jérémie chapitre 1 verset 10. Et puis bakotanga na Néhémie chapitre 1 verset 1 à 5. Bayoko mona ke wana na kati ya motivation pour s'engager eza na premier point na biso. Premier point balobi avoir des renseignements. Donc muto s'engager il faut sope ba renseignement bisika zokota. Donc musala na zui. Il faut na yeba na musala wana na zo renseignement musala ngo compagnie wana etambula ka koma. Nde tango zui ba renseignement. Na sa renseigner mubalo na lingi. Nga koma na zana susi na bala. Il faut na yeba mubali wana. Est-ce que ye pe azana susi akobala? Est-ce que musala wana zui est-ce que batu ba resira? Est-ce que ça musala o so na ke ba condition ko zala te?
Est-ce que okimisanga pembeni na nzambe te? Est-ce ayebi nzambe? Est-ce que patron wana ayebi nzambe? Pas parce que oyebi patron ayebi nzambe te, yo ayebi nzambe. Ekozala guerre. Dimanche ya kosala. Madame, moment yo prière, abana kokanga yo moyo ke losambu, ezate. Maintenant il faut avoir renseignement. Yango na lobi mutu asangaje, il faut avoir renseignement. Si na musala o asangaje, pona atteindre objectif na ye. Deuxième point nango, balobi boy. Faire ma repentance et celle de mes parents, car c'est leur situation que je me suis en train de vivre. Deuxième, il y a point abisso, na katia motivation wana. Balobi faire ma repentance et celle de mes parents, car c'est leur situation que je suis en train de vivre. Awa pe il faut moi dans Zambé, il faut avoir tango ya ko la repentance, ya ko se repentir, parce que biso do bebi sa na Zambé. O s'engager, mais bana pe ko se repentir. Kenga na bima na situation oyo. Ba repentance ezani, o bandi ko senga bolimbisi ya masumu na mabe oyo yo o sala. Soko yo moni ke yo sala no mabete. Mais o moni ke mikakato ne telemi, mais tela na sima na yo sikoyo. Est-ce que bakoko na yo kote babotama yo zalaka? Oyebe o basala te. Oyebe eloko nani te bayiba. Oyebi te balakela bango comment? Mais yo siko banda kolela. Comme malédiction na bango bayibe eloko abatu. Bango bakena kolana baso kolana bango te. Maintenant siko malere wana ezolanda biso. Papa Levis banda kolela pona bango. Tango bandi kolela pona bango. Oya komona ke oui wana siko bandi kokota siko na engagement na yo. Parce que ozana objectif moko. Oboyi bakale ezala na vie. Repentance ezani ozolongola bakale. Ozolongola bakale oyo ko empêcher yo po engagement na yo ekoma na suka te. Ou bien objectif na yo o réussir. Parce que tango ololela te masumu wana même ye bakoko na yo ekozala bakale. Mais tango bali ko sala repentance pona bango papa ozokolongola bakale. Na deuxième point de lobby faire ma repentance. Troisième point balobi awa na troisième oyo balobi s'engager pour la reconstruction de ma vie. À partir de ma reconstruction ma famille me rejoindra. Comment na lobi awa? Awa tango s'engager pour la reconstruction. Ou bien s'engager pour la musala ozalango. O s'engager pour la libala. Papa tango kolonga. Comme libota na yo babala kate. Libota na yo babonga kate. Libota na yo avansa kate. Mais tango ba moni yo réussir. Papa ba kotuno ba secret. Ba secret wan tango oyebisa bango le sambo. Ba kolanda nzambe na yo. Ba kolanda yo var même les siko zobondela. Bakotuno ba horaire ya l'église. Pona ni yo ozwa ki décision, ozwa ki engagement ke ngai bongena longwa la citation oyo ozaki pe no objectif. Et tango resi objectif wana papa même o bandima nzambe te bakondima. Même ba camarade no bandima nzambe te même na quartier na yo, na famille na yo, na village na bino bandima nzambe te. Tango ba moni ke bango nyonso bazaki même citation, même moko na bango abimi. Bazali pe cheke yete. Papa, bakoluka nzambe na yo. Voilà. Ok. Merci pasteur. Tozo koba toujours na kati enseignement na biso. Tozo poussa na malembe ya kosukisa ngonga na biso. Alors, tomoni ndenge pasteur azo pesa biso enseignement. Objectif ya moto. Yango nde ezali moboko. Yango nde ezali moboko na kati na 4e leçon awa. Donc, soko zui décision kozonga so simate tango yo zui décision kende liboso tala nzambe salela ba principe tozo lobela nzamba kopesa yo elonga. Alors pasteur tozo na mutuna mususu sur l'appel de Dieu ou l'offre d'emploi. Donc tokolo ba nzambe pe abengaka bato na musala na ye. Oui papa Levis nzamba abengaka bato na musala na ye. Mais nzamba abengaka bato comment? Balobi l'appel de Dieu ou l'offre d'emploi keso tuninga. Est-ce que nzamba benga batu pe na musala na ye? Balobi lilo bana nzambe lobi we papa. Deutéronome 30:19. Balobi nzambe benga pe mwana na ye. Abenga ka bana biso bana na nzambe. Abenga biso to na kana ye. Mais offre ya nzambe ezanini? Ezana choix libre. Nzamba impose ka mutu te. Ndenga na tel sakbino na 3e leçon ke nzamba za première démocratie na mokili oyo. Mutabanda démocratie na mokili eza nzambe. Eza biso ngala yote. Nzambe atikeli mutu choix asala.
atalisi biso armée na ye, atalisi biso comment mutu azoka échec, atalisi biso minduki ya ténèbres. Maintenant atikeli mutu choix apona, libre choix, libre choix ye moko apona. Nzela ni lolingo kende okozana kanini, okozana armée ya Nzambe ou bien okozana armée ya ténèbres. Donc atikeli mutu apona. Eza na kati ya Deutéronome 30:19. Soki batangi bakomona. Mais tandis que ya Satan, yoka ya Satan, po ya Satan apa ya salaka. Tango Nzambe azosala ya choix libre, mais yoka siko ya Satan ndenge ezalaka. Liloba na Nzambe lobo, Satan lui s'impose. Satan lui s'impose. Donc Satan ye impose bato. Donc olingo lingata impose. Il veut que à ce que tout le monde soit dans son armée. Alingaka mutu nyonso azala na armée na ye. Il est dictateur. Satan ye. Aza dictateur papa Levis. Yango mwana papa, il faut de keba na ye. Ye impose la dictateur. Musala na yango wana. Et dictateur nani? Alingaka olinga te ozalaka na kana na ye. Ozala na kana ye. Mais tandis que Nzambe na biso azosala ne choix libre. Yango ya Satan po mona ki aza dictateur, bato bakotanga ngo eza na Esaïe. Esaïe chapitre 6 verset 8. Esaïe chapitre 6 verset 8. Et puis bakotanga sou na Romains chapitre 10 verset 9 à 10. Bakotanga sou Esaïe 42. Esaïe chapitre 42 verset 6 à 7. Et puis Jérémie chapitre 46 verset 3 à 4. Quand Dieu appelle, quand Dieu appelle, c'est pour les salis. Ah, papa Levis. Nzambe tango abenga biso ezalaka uniquement pona sali. Tango Nzambe abengi biso to koti na kana ye. Papa Levis, il faut koyeba bien abengi biso potolia ba miel na ba lait ya kimia. Mais tandis que na diable kuna ezaka échec. Na diable kuna ezaka imposition. Na diable eza kuna kaka eza pona ko bebisa. Kaya diable eza pona ko bebisa. Mais tandis que kaya Nzambe eza uniquement pona bana na Nzambe ba réjouir na kimia. Yango balobi na Jérémie que Nzambe asalaki projet ya kokela biso, akelaki projet oyo asalaki biso eza projet ya kimia non ya malheur. Mais tandis que projet à ténèbres, ezalaka ya malheur, ya ko renuire biso, biso to souffrir, biso to zo échec, biso to réussite, biso potango to zo réussite, to ke lukaye. Et on impose à kabana échec, a impose à sérénité, a impose à chômage, a impose à condamnation, a impose à balou établi. Ponani, biso to ke ko lukaye. Mais tandis que na kaya Nzambe, si on continue na kaya Nzambe, eza pona sali, eza pona o réjouir, eza pona to beta maboko. Banguna na biso, to tambola likolo na bango, mais kaya Satana, eza pona ko renuire. Eza na Jean chapitre 10, verset 9. Balobi, Jésus-Christ est la porte des brebis. Il est l'unique chemin qui conduit en Dieu. Voilà, o ezalai, question na yo o utotunangai. Nzambe soki asalaka offre. Nzambe asalaka offre ya Nzambe ezalaka ya atikeli mutu liberté. Ye moko apona. Donc sois libre. Yo moko pona. Mais na kati ya kopona wana déjà atalisi biso ka ya Nzambe, koma ya Nzambe kuna esengo nango eza nini, avantage nango eza nini, désavantage nango eza nini. Atalisi biso pe ka ya diable, ba avantage ya diable na désavantage ya diable. Mais comme Nzambe aza Nzambe ya bolingo, asala biso projet ya kimia yo malheur, yango aponeli biso tozala na ka ya Nzambe po biso to réjouir. Voilà. Ok, merci pasteur to sungami na koyokaka ba réponse oyo. Tozo ko rappeler toujours na bandeko ke toleko koba na kati manaka na biso. Yo ozolo ko na biso, Nzambe na biso apambola yo, apesa yo kimia. Tozo ko rappeler toujours numéro na biso contact ezali 089 57 53 836 089 57 53 836. Wana orozanga te ko benga biso pe oroki pe ko
kobenga biso pona ba problème spirituel oyo tokoki koya pe kosunga yo tokoki kopusa na pembeni na biso tosunga yo na mabondeli ou soit toza na problème moko songolo ezosenga intervention ya conseil toza na tokoyeba kosunga yo pona lokumu na Yesu Masiya. Nzambe na biso apambola yo toli kopusa na malembe ya kosukisa ngwana na biso et puis toli ko rappeler bino ke ba émission toli ko sala ezali ba gamme za na 16 émissions yo oyo olingi kozwa yango okoki koya okutana biso tokopesa yo yango et puis soki po olingi ko soutenir ministère oyo okoki ko soutenir ministère oyo Nzambe oyo apambola koyeba kopambola yo po tozali na posa yo osunga biso pe mosala Nzambe eke liboso toyeba kokota na télévision toyeba kosala makambo nyonso oyo Nzambe akopesa biso directive te toyeba kopusa na maleme ya kosukisa ngwana na biso. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Alors ngonga eza ngonga na radio question ezali boye question na biso suka pasteur pour na toyeba kokabwana yo na leçon lelo toli ko rappeler bandeko ke toli ko loba sur leçon 4e leçon l'engagement au combat spirituel. Alors acte d'engagement ou conditions à remplir pour l'engagement. Toli ko yeba acte d'engagement ezali nini et puis quelles sont les conditions à remplir pour l'engagement. Oui, Papa Lévis, l'acte d'engagement ou conditions à remplir pour l'engagement. Donc, la condition au biso de quoi remplir pour l'engagement ou to signer. La condition est aboyée. Première condition, il a banazambe lobi boy, Papa Lévis. Accepter la scénarii de Jésus-Christ dans tous les domaines de ta vie. Donc, il faut linga bunzambe nyonso ya Yesu Masiya na kati ya bomoi na yo. Donc, il faut kotisa Nzambe, kotisa Yesu Masiya na vi na yo mobimba. Domaine moko te otikela ngo ke awa na bombeli Nzambe. Ke oyo comme na lela kana ekobo koto oyo nga moyena bongwana eza te. Po yango soki eza te moyena lia eza te. Kote nyonso marge nzala kotisa Nzambe. Ata bapase ye mikakatano kotisa Nzambe. Ato moni ke bakomi kofinga yo pona Nzambe pona ozana rien mpiage koti okomi kosala misala o ezangi tina batu bakomi kolangilo malomba ke mondimi papa ko wanga na Nzambe te kotisa Nzambe zala lokola Job bazotalisa biso awa tozala lokola ba Job. Pourquoi Job nzale kotaki mikakatano koti minyolo koti. Mais malgré tout ça, awangana ki Yesu te. Azala ki kana Nzambe na domaine nyonso. Même na domaine nzala, nazala Nzambe. Na tangwa bisengu, na tangwa pasi, ngana kotika Nzambe te. Nazaka na Nzambe. Ezaka na luka Yesu na tangwa pasi. Moma bisengu na kimi Yesu. Donc abazo talisa biso moma ya bisengu. Ya pasi kangama na Yesu. Potangu moma bisengu zo kangama na Yesu. Papa na pasi, yoko bondela te. Tala Pierre comme azalaki tout le temps na Nzambe. Natonga passe. Pierre alobinga na kobondela te alali pongi. Pona ni azalaki ami ya Nzambe. Na domaine nyonso ayeba kobombela Nzambe vérité te. Ayebisa baloko solo na Nzambe ba vérité na nyonso. Yango monike moma wana ya pasi na kati ya prison. Hérode akangiye akote na prison mais Nzamba ye intervention. Pona ni na tango abisengo. Yepe azaki na Nzambe. E na tango pasi Nzamba yo secours. Yango biso pe na tango abisengo. Papa ko wanga na Nzambe te zala na Nzambe. Ato ozwi zala na Nzambe. Obali zala na Nzambe.
oboti zala na nzambe, ozwi musala zala na nzambe, ovoyage zala na nzambe. Nzambe na tango ya pasi na voyage na yo akoye au secours. Na tango ya pasi ya libala na yo, na kati ya libala mbilinga mbila, nzambe akoye au secours. Donc kota nzambe na domaine nyonso. Eza na kati ya Actes des Apôtres. Actes des Apôtres chapitre 2, verset 36. Et puis Actes des Apôtres chapitre 10, verset 36. 1 Corinthiens chapitre 8, verset 10. Deuxième point, balobi, accepter l'œuvre complète de Jésus-Christ à la croix pour notre salut. Ah, donc awa il faut yeba ko tala misala ya Yesu Masia ne kulusa pona lobi kona biso. Oya monaka pasi ne kulusa. Banda ko sembola miso. Loba ke mwana mubali wana, papa wana, lelo soki akufaka, afinga makaboy, ababokela ka soy, eza inikima pona ngana zwa lobiko. Donc pesa yo honneur, pesa yo lokumu, parce que yende azaka unique solution ya bomo na biso. Yende andimaka mibonza, atiki kiti ya nkembo ya lola mendimika inikima aya kokita pona masumu na biso. Donc pesa yo lokumu na ye. Que soko kufa na kulusa ezaki pona nga, zwa lokumu. Eza na kati ya Matthieu chapitre 27, verset 50 à 51. Jean chapitre 19, verset 4 à 30. Colossiens chapitre 2, verset 15. Troisième point, balobi, accepter de payer un prix à cause de Jésus-Christ. Ah, mwana na nzambe, yokana yebisa yo. Il faut yeba gofuta mpaku pona Yesu. Futa mpaku. Ndima ba finga yo pona Yesu. Ndima ba finga yo papa na kotalisa yo eloko moko. Élisée andimi alanda Eli. Esika levement na yeko sala mamona. Mais Élisée abandi ko fingama. Élisée abandi ko tongama. Mbutali bandi. Mais andimi afingama na ye pona ni? Pona nzambe. Pourquoi? Po ayeba ki importance ya nzambe. Yo pe landa kondima. Fingama no pona Yesu. Ba fingo pona Yesu. Papa. Nzambe, comme on finga mapona ye, moma ya passa au secours. Et ça, Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, chapitre 21, verset 10 à 14. Et puis Jean 12, 25. Matthieu, chapitre 10, verset 37 à 39. Matthieu, chapitre 19, verset 19. Wana toke siko na l'hôtel sayo toujours. Condition à remplir. Papa, misala nyonso oyo zomona ke yango eza pressé. Yango lesaka yo néglige yango pona Yesu Masia. Omoni ke kana vivraka na ekobo. Sa ekobo ngana kolia te. Papa boya ekobo pona Yesu boya yango. Soki nzala lala. Papa tango ndimi Yesu, osangaje na ka Yesu. Papa même passe ye, mikakatano ye, yamba yango. Pona ni ngana ndimi na yanda Yesu parce que na yebi suka nango ngana kokufa boyete Yesu ko répondre. Ndima balobi, on doit savoir quels sont les démons qui peuvent t'empêcher de travailler. Ah, awape il faut yeba ba démonini balinga ka ba empêcher yo pour au salade. On doit être préparé. Ah, il faut se préparer nani na ba enseignement. Tout en détruisant les totems, l'esprit humain et tout autre démon qui peut nuire à ton métier de soldat du Christ. Papa ba démon nyonso ba ya ko nuire yo. Ba totem wana, besprit impie. Besprit humain. Oyo ba ya ko nuire yo na bo Christ na yo. Papa, lingaka ozwa kata ya koyeba bango. Potango yebi bango, okozwa peta ko nonse parce que oyebi bango. Mais tango yebi bango te oko renoncer comment? On doit être dépouillé de toutes les marques de l'ennemi. Ah, il faut ba ko sala ba dépouillement. Yeba marque nyonso ya ténèbres. Oyo ezakati na yo ba déposa. Oyo bazwilaka yo. Banda ko renoncer ango. Soko ya renoncer wana. Ozwi tango ba renoncement. Oya komona siko nini? Les vêtements. Dans l'armée de Dieu, on doit porter l'uniforme blanc qui est la sanctification. Ndendo tel sabino na armée ya nzambe na armée ya ténèbres. Que armée ya nzambe biso poto longa, il faut dans un uniforme. Kuna baloba uniforme a balobi vêtements. Vêtements zani oyo babengi sanctification. Mwana nzambe il faut dans la carte de sanctification. Yango nde za visa na biso.
eza visa na moment oyo ngai na lolinga na décorer na luka délivrance comme toza na vie ya sanctification yango eza visa po ekotisa biso fait vert eza na kati ya 1 Samuel chapitre 16 1 Samuel chapitre 16 verset 6 à 7 Hébreux chapitre 12 verset 14 l'uniforme oyo tozolobela ou la sanctification papa yoka na yebisa yo bato ebele ntango olati elamba likolo omoni ye kaka alati kaka elongi ya meme me motema ya nkoi bazoloba meme liboso ya l'église ntango olakisi ke naza mokristo meme liboso ya paster liboso ya bakamarade ngai naza mokristo meme na nkuku il faut otalisa ke ngai naza kaka mokristo donc olati bilamba ya likolo ozolakisa bonzambe meme ya kati lakisa ke ngai naza mokristo meme bisika wapi ya pasi yo lakisa ngai naza mokristo komi bomba te mwana nzambe kolakisa bato te elongi ya meme me na kati no oza nkoi linga mpe meme kati na yo meme sous-vêtement il faut ezala propre il faut ezala propre awa toya mona papa mutu andimi soldat oyo akende na bitumba il faut asalaka baentraînement balobi nini awa na kati ya entraînement mpo toyeba ndenge nini na bitumba okokende ndenge nini okobanda kobunda mais soki ozosala entraînement te papa ate oke bitumba ate osangache na combat marge yo osala no baentraînement te okolonga te soda akendaka bitumba il faut akota mpe baentraînement yango bena babenga bango resecriage bake maluku namona kaka basoda na biso bake maluku bake mbankana mpona nini bakese prépare malamu ntango bakokende na front bayeba kokombattre parce que nini bazwi déjà batikitaki yo mpe il faut okenda entraînement biso tokokende eza nini eza na Psaume chapitre 18 verset 35 et puis Genèse chapitre 32 verset 24 à 30 entraînement autolobi eza prière mwana nzambe il faut kobondela il faut kozwaka ntango mabondeli ntango ozobondela nzambe wana nde ozokoma fort moma wana nde ozoyeba ndenge nini ya kolite mwana nzambe il faut kogene bondelaka mpe genaka mwana mwasi moko amemi mwana na ye moko azaki na maladi oyo bana kokweyisa yo tanto wapi milimo mabe ekoti na nzoto eta koderange mwana oyo amemi mpo basali na nzambe babondeli milimo mabe ebimi te mama monike mwana oyo basali na nzambe babondeli me bakoki te alobi non natika epa maître epa papa na bango yesu ntango amemi epa yesu ateli badisciple alobi papa eza na basorte bademon mosusu babimaka na nzoto ya bato ezaka na jeûne et prière papa prière na yo il faut renforcer yango na jeûne parce que jeûne yango nde eza lance fusée eza komata prière obondeli eza lokola lance roquette eke mati niveau mais ntango oza na jeûne moment eza moment ya sanctification moment oyo mutu akimi lisumu moma oyo mutu azokoka meme koloba mabe te eza moma oyo oza na sanctification etango bondeli papa vis-à-vis nzambe azosala papa toye komona sikoyo ala endurance soda il faut aza na endurance olobeli Jacques chapitre 4 verset 7 à 8 awa mwana nzambe il faut kozwa endurance oyo eza na Matthieu chapitre 4 verset 1 à 11 le Seigneur Jésus-Christ résiste devant l'ennemi awa ntango bazotalisa biso yesu ndenge azwaki korésiste donc endurance liboso ya ténèbre ya satan oyo atelemelaki ye abandi kotalisa biloko ya mokili mais ye koma azalaki na endurance parce que ayeba kogene donc balobi lisusu na partie se balobi la discipline mwana nzambe soda oyo bakendaka bitumba efo aza na discipline sans discipline okolonga te discipline il faut aza na discipline la prière ndenge na wuti oloba wana eza na exode chapitre 17 verset 8 à 14 et puis tokoya komona lisusu balobi nini mwana na nzambe na nzela na prière nde toza na puissance spirituelle yango barekomande biso il faut kobondela mpo na basi na biso bondela mpo na mobali na yo bondela mpo na bana na yo bondela mpo na papa na yo bondela mpo na bamama na yo bondela mpo na mboka Congo bondela mpo na quartier mwana nzambe il faut kozwaka ntango wana ya kobondela me ntango yo ozobondela mpo na mboka na yo te nano kobondela mpo na mboka na yo yo bondelaka yo moko bana no obondelaka mpo na bango te omoni bana no badiable aza kokota papa tia bango basise de prière
Mais tango yo zo bondela pona bango tena na bondela pona yo. Papa, balobi mwana nzambe il faut kozala donc tirer attention awa. Awa bataille ya liboso ya diable eza kanda. Et tango za na kati ya kanda, papa, eza bataille ya liboso. Eza bataille ya liboso. Eza na kati ya Ephésiens chapitre 6 verset 11 à 17. To komi na suka na zo tali soko po ya suka. Combattre et vaincre. Eza na 1 Timothée chapitre 1 verset 18. Apocalypse chapitre 2 verset 26. Première, mwana nzambe il faut koyeba devoir na yo. Tango yebi devoir na yo même liboso ya papa, liboso ya justice, ndengo tolobaka awa nini? Bato a droit de l'homme. Il faut koyeba droit na yo parce que yango na droit na yo koyeba ko réclamer. Mwana nzambe il faut koyeba ba droit na yo contre nzambe. Oyo nzambe apesa ba droit na yo. Droit liboso ezani. Les droits sont toutes les promesses de Dieu pour nous. Ah! Papa, yango il faut dans le bac il faut mwana nzambe pour bondela malam. Il faut za lecteur ya Bible. Na kata lecteur ya Bible, tango zo tanga ba biblique na yo. Papa, ozo yeba ba promesse nzambe alaka yo. Tango yeba promesse nzambe, mama ya passe. Banda ko zongi nzambe na ba promesse. Na mama ba promesse ya nzambe a olobaka boy. Olobaka so na fixer regard. Olobaka so na poussa na yo. Olobaka goy. Banda ko zongi nzambe na ba promesse. Olobaka na passe zongi na beloko ya nulanga. Zongi se na promesse parce que yenda aloba bongo. Banda ko rappeler papa ezaka soni. Soki ngana laki yo likambo ke na kokisi yango te. Et tango ko zongi selanga maloba wana. Papa na kosala tout honorer maloba. Yango na nzambe pe yo mwana nzambe bana ko zwa temps. Deuxième devoir, mwana nzambe il faut koyeba ba commandement ya nzambe. Bana ko zongi se na commandement na yi. Papa oloba kiso na tosi mibeko na yo. Soki na sali bo yo ko sala ngabo. Ngana zo tosa mibeko na yo. Ngana zo tamra bo wangi na yo. Voilà, metti lelo, vie na zo changer ti. Voilà ya suka na na pesa bino lema mo ga suka. Balobi la signature du contrat pour l'enrôlement dans l'armée de Dieu. Ah, signature. Oyo go sala mwana nzambe tango akena compagnie za na signature la signaka. Signature na yo zani. Notre contrat est de contrat de sang. Alliance de sang de Jésus-Christ. Awa engagement na biso signature na biso eza makila na Yesu. Na nzela makila na Yesu yango nde sali biso tozala a connecter na ye. Na nzela makila na Yesu yango sali de tozala na vie. Yango mwana nzambe il faut kobela makila na Yesu na ndaku na yo, na vie na yo, na musala na yo, bela makila na Yesu. Nzela kotambola, bela makila na Yesu et nettoyer ba puissance nyonso maloba balobi na butu. Oyo basana musala oyebite, zo makila na Yesu planifier yango. Et que ne ko détruire misala ténèbres. Voilà, mwana nzambe. C'est vrai que émission est en bongo, radio est en bongo, et l'osengela ba moyen. Bateau balandi enseignement oyo. Bateau bazolanda émission oyo ministère de Jésus-Christ oza représenté na pasteur na bango Josaphat papa benga na 089 57 53 836 089 57 53 836. Et wana okozie bakozwa ba CD oyo yo moko medita kango malamu yo moko landela kango malamu tango za ko méditer papa yango nde za fox Bible lobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Mama ekoki to yeba solo mama ekoki na yeba nini esalaka boy papa tango koyeba ngo papa okolonga wana na kati ya sinati tozana Hébreu 9 Hébreu chapitre 9 verset 13 à 15. Apocalypse chapitre 12, verset 11. Nzambe apambola bino, ezali pasteur na bino Josaphat, obo utolanda na émission Oyo, le ministère de Jésus-Christ sur la terre, oyo eza représenté par le pasteur Josaphat, muumbu na bino o Nzambe atindi uniquement pona yonanga tozwa conscience. Nzambe azolobela biso. Papa zwa enseignement, zwa silabisi na yo, zwa CD, Fana na ngona ndako banda ko méditer banda ko tanga ba verset biblique ona zopes papa yango ndeza force ya bitumba na yo okokota nango nzamba pambola bino. Ok, merci to komi na suka ya mission na biso. Merci na yo landaki biso to uti koyoka ba principe oyo pasteur Josaphat apesi biso pona kolonga monguna pona kokota na engagement au combat spirituel. Nzambe na biso pambola bino nyoso bolandaki biso bipai na bipai. Na microphone zalaki ndeko na bino Levis Lwemba, l'ambassadeur de la consolation. Nzambe na biso za lokumu tokute na bino na bemisali koya.
Au revoir. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, produit et coordonné par les pasteurs Josaphat Missingu, les responsables des ministères de Jésus-Christ sur la terre, réalisé et supervisé par Lévis Lema. éclaire l'étonnant.